Je suis désolé pour tout. Désolé, mes fans. Envie de m'isoler, regret. Neti mausolée na suka mboka. Miguel Niema, solo la vérité. Solo la vérité avec Miguel Niema. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Nombreux, j'ai dit, parce que c'est une chaîne de vérité. Miguel Niema est là pour nous divertir, pour nous donner de la joie, pour nous donner de la gaieté. Et surtout, son plus grand combat, c'est nous informer. Donc, Miguel Niema est là pour nous informer. Et la vraie information. Big up. Maman Denise Nyekerou. La Polga. Miguel Niema. Sur la vérité. Sur la vérité, mais kofinga nde bato te. Merci. Vérité. Arrêtez de vous faire du mal pour rien. Olinga yango. Balinga makasi basala semblant. Sur la vérité. Sur la vérité, mais kofinga nde bato te. Merci. Nyema, ye mokonzi ya ba journaliste. Nyema, ye mokonzi ya ba journaliste. Mike Nyema, ye mokonzi ya ba journaliste. Mike Nyema, ye mokonzi ya ba journaliste. Mike Nyema, ya ba journaliste. Mike Nyema, ye mokonzi ya ba journaliste. Tikicha, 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 cha. Otiango na nio na ye. Cha, cha. Tala ekangi. Omoni yo mokonzi ya ba journaliste. Patrick Emeka. Bonjour na monde entier, bonjour na ba amoureux tout. Il y a Kin Connexion Paris, émission moko divisée par plusieurs chaînes, émission moko eza na impact na niveau liboma, na conception pe na industrie na boule ya promotion pour na ba artiste na biso tobisaki bino émission moko ezo liama na niveau liboma. Nzungu moko me ba congolais nyonso balie na kati ba se retrouver émission moko ezoleka na Congo promo, ezoleka na Congo 10, ezoleka na Elengi ya Congo, ezoleka na A plus 243. Donc émission moko divisée par plusieurs chaînes. Kin Connexion Paris, Kin Connexion Paris. Merci na Raf Ngindu, merci, merci beaucoup pour tout comme soutien ça pour na biso et puis pour na artiste na biso. Kin Connexion Paris ezoleka kuna par Raf Ngindu. Merci na Zidane Fikula. Kin Connexion eleka pe chez, merci pour tout na soutien ça pour na biso et puis Tracy Melenga Lenga Congo et puis Alissa la grande pote A plus 243. On est ensemble comme d'habitude na boule ya promotion, na bagarre ya promotion encore une fois de plus. Tozana Gibson Butu Kondolo ngai. Monsieur ngai. Evan Tumba na Vex grand prêtre. Tozana Gibson Butu Kondolo. Ah, tozana porte de la chapelle. Place toyecha Indusa, tozana Gibson Butu Kondolo. Toyebita après ah soro ke Belgique. Toyebite mais toyembi ah na porte de la chapelle. Place toye rolinga idéologie, toye rolinga Indusa, place toye rosona presse. Toyeba est-ce que ngai ezo évoluer, est-ce que ngai ene ba marcher, est-ce que luketu magnifique, est-ce que na combien de pourcents pour te télécharger en haut? En fait, c'est ça parce que ba fanatique ya Gibson Butu Kondolo ba bengi trop ba lui mi gagner ma foi ya mara presse trop. Eh, ya mara trop na cadre promotion parce que biso polémique derrière moi 100 mètres quoi. Tu vois beaucoup plus promotion pour nous promouvoir ba artiste na biso, pour nous pesa bango honneur na valeur na bango ba mériter ba musicien na biso. Gapote Butu Kondolo Gibson tolinga idéologie na bagara boule tosola ngai tosola pe luketo magnifique bientôt. Et certes, bonne santé. Ah, en tout cas, santé super appétit, hein. Santé vraiment, vraiment, santé ça bien, trop bien vraiment. Écoutez, no, ah, mais au destin tout ça l'émission la porte de Léon, Porte de Chapelle. Porte de Chapelle plutôt, donc porte de Chapelle parce que ça c'est le moment au destin tout ça la émission, ah, parce que on a invité, il y a tout mettre la plateau, mais t'es mis plateau t'es. Tout ça la beauté, il y a la porte de la chapelle, bah, bah, réseau ça ni Europe, c'est biso, na ben tantôt voilà, na biso, to là, na belé à ce moment, to na belé na, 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 na Anvers, c'est tout le la biso, na Lyon, to na Guy Baye na, et ya Guy wa mokonzi ya double ville na biso na Lyon, et puis ya Guy Baye na colonisateur de la SAP na kata Italie. Moté ma Sylvie Baye na ya Guy Baye na wana na biso. Réseau ni omemeli biso na, ah, na porte de la chapelle. Non, non, po nazalaki na, na ngaki na kuta na assemble matama ye wana auti, auti Belgique na Guy wa banko. Na Blaise Mampuya bango wana na Franchi Bundula. Bango wana baza ba auti Belgique. Ana mona ka ke tant que na longwa awa na ya kuna na ba bouchon. Alors comme na parking awa na bibo comment ka to betaka awa. Donc vraiment na ndenga mabete même na na plateau, même na ye awa toujours kaka Miguel Niema. Des fois toujours biso toza na T10 ensemble toujours. Toza msa kitoko oza déçu jamais na côté qualité peson même si toi libanda toi rassure na biso na ba matoso toi nango. Eh, évolution ya ngai, ngai évolution ya ngai ezo ezokende ndenge nini, évolution ya ngai? Non, ngai ça va, ngai ça va vraiment. Nayebi ke promotion na jour ya lelo eza vraiment lisusu likambo moko ya kosalela bablague te, ekomi vraiment dépense. Mais nayebisaki bino na baplateforme déjà ezali na réseaux sociaux, na YouTube ezali vraiment, na baréseaux sociaux partout ezali. Donc vraiment boconsommer yango nde epesaka biso force. Mais par rapport, en tout cas ça va. Mais bientôt là naolancer deuxième makambo. Avant lancer deuxième makambo, ngai déjà bamarché nini oyo eyeli yo, to bacoopération nini oyo eyeli yo? Ngai ememeli oyo bacope nini, efongoli oyo makambo nini oyo ozolinga oyo alancer? Parce que naya sûr déjà comprendre mpe déjà stratégie nini okoya mpona promotion, parce que lelo eloko tozo remarquer na baartiste na biso mingi, baobimisa eloko sans apréparer promotion. Omonaka nde oyo olobaka bozobimisa, mais est ce que obongisi promotion? Parce que biso tona mposa promotion. Eloko oyo olingi obimisa tour oyo, il faut eleka ngai, parce que nalobi natalaki ngai na YouTube na yo, ekomi na 5 quelques mille vues, félicitations déjà. Na oyo eloko oyo ekobima eleka ngai, ngai eza na clip ya kitoko, eza nzembo ya kitoko, mais avancé, mais ndenge biso okanaki te. Toyaki na poso ebeta te ba 1 million, mais tokomi te, c'est pas grave. Eloko ya sika ezoya, ozocalculer ndenge nini? Est obongisi promotion, et surtout côté promotion vraiment? Nga moto naza na makambo na nga, bazoboya ngai. Nga moto naza na biloko na nga, bazoboya ngai. Nga moto naza na kimba nga, bazoboya ngai. Nga moto naza na bachose na nga, bazoboya ngai. Nzambe na nga, nasali nini? Non, 1 million tokokóma na biso na malembe malembe. Ndenge nayebisaki yo mbala liboso, ezalaki nanu na bavues ya se, mais tokóma mata. Pesa bato temps, bazwa temps koyoka nzembo. Ezwaka vues mbala moko te. Ça peut aller ke moto asali nzembo, vues eye mbala moko, mais ya de vues eyaka nango malembe malembe malembe. Vraiment bopesanga temps, mais eza déjà wana, eza déjà wana. Nakosenga kaka na bino bamélomane na biso ya bonne musique, tosalaka musique mpo bino boconsommer yango. Donc il y a déjà là la chanson. Naloba mwa mongongo makasi mpo toza na balabala na Porte de la Chapelle, nayo kozwa basemblo matama bango wana. Donc bocomprendre ngai na bagiwa banko baza wana, totumba na bango vers Orléans mpona programme ya concert ya samedi le 26. Donc vraiment boconsommer ngai, eza mpona bino. Et puis voilà quoi, 1 million nakokoma. Soki nakomi te, bino moto bokokomisa yango 1 million, et puis voilà. Nzembo tozela eza Luketu Magnifique to eza rumba lisusu? Non, eza générique, eza générique. Eza na album, eza na sept chansons. Yango monaki loko nabwakaki nanu rumba, bato bamoni Cardinal en chant, El Morija Aigle na loyembo, e bazwa nga sikoyo na Luketu Magnifique, Luketu Magique. En tout cas tout le monde bokobina El Morija tia. Wana ebimaka, ebimaka? Non, en tout cas tobongamaki kaka ndenge tozwaki. Nayebisaki bino ke tozalaki na bavacances quelque part na pays mpe baconfinement ba voilà. Lokola makambo efungwami, tolingaka mpenza kozoka ke nzembo ezobeta na baekala, na baboîte partout ezobeta, esalaka biso bien. Donc comme tout est bon maintenant, e nasisa na tournée na ngai ya bacongo central, e mbala moko tobimisa plan. Yo moko oyebisi nga sikoyo topréparaka mpe promotion. Promotion ezalaka likonda, kokanisa te ke ah, sala promotion ko. Même na réseaux sociaux esenga mbongo, même na bastaff, na banganda, na bajournaliste, na batv esenga mbongo. Yango omoni tozobongama vraiment na bastratégie nyonso. Le grand prêtre Lievin Ndongala Ndonglish, producteur moko nayebi te nakoloba nde nini kwa do, ye aza privé. Tobongisa makambo bien, bashiko osombele moteki ya bilamba solo maboko banke. Tozobongama ndenge ya bien. Bientôt bozozwa Luketu Magnifique, Luketu Magique. Mais nakosala effort ndenge oyebisi ngai ke eleka moke ngai, mais ngai eza ba baœuvre moko ekotika lokola babibilia. Nazo expliquer bino lelo. Voilà. Voilà. Toyebisa bino toza na Porte de la Chapelle, Porte de la Chapelle, Jimmy Chimanga, Porte de la Chapelle, grand prêtre Belgique Paris, c'est quoi de Jimmy Chimanga, Porte de la Chapelle. Merci grand prêtre peut ozolanda biso, c'est net moment Jimmy Chimanga une fois de plus. Ye moto amemi basemblo matama na Giwa Banko na Franchi Bundula, Blaise Mampuya, namoni na Mimi Mvumbi. Ye moto amemi bango. Donc na kati ya car na ye, même soki botraverse bokomi na Belgique, aza na wifi. Donc soki bolingi Jimmy Chimanga, Porte de la Chapelle, en tout cas. C'est un mec à féliciter, bravo, boye nde ezalaka quoi. C'est ça. Merci. Mais émission toto sala na yo wana retour ezalaki ne parce que émission na eningisi esala impact na niveau ya liboma na réseaux sociaux à travers ba partenaires oyo to travaille na bango émission etalamaki. Yo artiste ozwi ba retour nini? Non, ça va, ça va. Nga nakende kaka juste na défendre kombo na ngai, personnalité na ngai, na bana na ngai, na bakoko na ngai oyo bakobotamaka lobi lobi. Ke nga naza moto na vivaka na ba polémique te. Nalingaka naza toujours en bon terme na ba master, na famille na ngai, na bandeko na ngai, na moto nakutana un jour na vie oyo ntango mosusu nde nazwi na occasion ya koyoka nzembo na nga te. Mbala moko ayoki yo Gibson alobi boye na nzembo alinga ayoka, akoyoka su te. Yango nde naya ko défendre, mais le reste, j'ai déjà classé, j'ai mis ça à côté quoi. Donc naza na temps ya ko répondre bato bazo comprendre te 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 te. Donc naza na temps répondre bato bazo comprendre ba polémique moko inutile, c'est pas ça. Tosaka ba polémique, mais comme on dit, ba polémique moko normal quoi. Voilà, pour moi c'est ça. Donc yo ko yoki toujours kobeta sete na kombo ya Aigle? Non, nakobeta kombo na kombo ya Aigle te. Tobosana makambo wana. Olobi ke ozo oza mpona biso baartiste, kombo c'est rien. Na snap soko liboso ke bayebaka bayebaka baaigle na misala na bango. Là c'est déjà terminé, j'ai déjà classé et ça lekaki nango déjà, c'est pas ça. Mais mingi tosala nde mosala. Omoni baninga na biso bazo évoluer, baza na bapolémique, mais omoni ke bazo se soutenir mpo babuzoba moko ya boye eza vraiment vraiment te. Donc mpo na nga vraiment, donc polémique vraiment epa nanga eza te. Et puis voilà quoi. Polémique eza te nde boyoki butu kondolo ye moko alobi ya olakisa biso mosala. Toza na nzembo kitoko ngai eza na YouTube na ye, bokeye botala nzembo kitoko, clip ya kitoko, maloba kitoko na nzembo de vraiment boke bokonsome yango. Ngai eza wana sur YouTube. Werrason abeta Zénith, mais on dirait bino bata Quartier Latin, bamusicien Quartier Latin, on dirait bosoutenir ye te. Tomona tomona soutien te ya bamusicien Quartier Latin, kobanda pa Koffi Olomide, kobanda pa Koffi Olomide ti na bino bamusicien. Vraiment tomoni soutien te na artiste lokola Werrason. Esali mpasi. Concert ya frère no Fally eutaka koleka, tomona soutien ya Werrason, tomona soutien ya bana mosusu ya Wenge, bamasa mosusu ya Wenge basoutenir ye. Mais on dirait côté na bino bajeune ya Wenge na vie na bino Koffi Olomide, nano tomona ata video te ya Koffi Olomide face ya le roi de la forêt mpona asoutenir ye ke bobeta concert oleka bien. Eza nini? Eza boza na 12 kuna, bino bozwi ordre ke botya ye poa te? Non, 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 jamais de la vie. Toza déjà ba responsable, donc eloko ekozala te. Biso tu toza baartiste congolais. Soki lelo oyo, d'abord nakopesa mbote epai ya unique, le seul, unique, le seul, mon père, papa na ngai, papa Albino Mongindu, restaurant Montfleury, epai nakobeta samedi le 26. Samedi le 26, il y a une seule adresse à Orléans, samedi le 26, place Lamballe, donc place commerciale Lamballe. Bobenga papa Albino, bo réservé déjà. Donc samedi 26, dimanche, na bandeko na nga nyonso ya Quartier Latin, tokozala wana, basuzuki luzumu, ba babinda bas champion esthétique, mbetenge ya fofo, le collégien pasingiangi, masa na ngai Zoé Bela. Donc tokozala wana biso tout samedi 26, dimanche. Donc soki Wera azobeta na Zénith, eza lokola Congo moto ezobeta, mpo toza na France, toza na Congo te, toza na France. Soki musicien congolais moko aye kobeta na Zénith, eza nde lokola équipe nationale eye kobeta na Zénith. Donc ngai petit na ye, ndeko na ye, frère na ye, na part na nga, nakosenga na public nyonso na nkombo ya bana Quartier Latin e na Koffi Olomide. Oyebi motema na ye te, boyebi mitema na bango te. Elobi te ke soki moto alobi te nde alingi te ke Wera beta ou aosoutenir Wera te te. Donc toza bapeti na ye. Kamo Pao Koffi Olomide ayebi ke wana frère na ye, petit na ye azobeta. Donc on sait jamais, mais toyebi ke tosenga na bandeko, aimons nous vivants tant toza en vie, tolingana, tosalisana, botikela moto aosala mosala na ye, vraiment abeta concert. Bandeko tout bokende concert samedi le 17, vendredi, pardon. Non, ekomi samedi le 25. Le 25. Concert eza rapporté. Ah d'accord. Donc ngai nakobeta le 26 na Orléans epai ya papa Albino et vie na ngai Ngiama akobeta le 25. Vraiment, en tout cas, to soutenir musique na biso, culture na biso congolaise. Omoni tala baninga ndenge bazo ko avancer mais biso kaka toza ba retard. Oh alobaki français bien te, il a mal parlé, il a dit quoi boseka. Tozo rêver makambo ebele baninga ba ba, ba progresser na makambo ebele. Donc du coup na kombo ya bana latino mobimba na vie na vie na nga mopao kwata ko Raman, on est derrière Werrason et Wenge Musica Maison Mère. El Moridia Cardinal Aigle. Tcha! Mais est-ce que ozobeta concert na Orléans le 26 oyo tosala nosa bana quartier la te tout ba accompagner yo na ba soleil? Non, en tout cas Latino, excusez moi. Latino c'est une grande famille. C'est impossible que j'invite tous les quartiers latins chez Papa Albino. C'est impossible. Il n'y aura pas la place. Juste la famille quartier latin. Il n'y aura pas la place. Juste maman c'est quoi oh bazan attend quoi. J'ai appelé baroya puis voilà. Mais tout le monde bazar. Quand je dis bien que Latino c'est une grande famille, c'est une grande famille. Je peux pas inviter tout le monde, c'est impossible. Donc voilà. Ok polémique keba. Ok polémique keba. Mais tout le monde, tout le monde frère na yo Fally a invité na concert à Dadju. Un tabo apesa na mbote boye baga Dadju comme liboka Fally. Na bité sotali vidéo. Namoni te mais nayoki. Soki esa nakomi nganga. Eh, naolakisa yo. Donc napesa mpe ka mbote mbala moko epai ya Marquis Chimanga, JP Loboko. Ah, viens na nga Chico Sombele, moteka bilamba ya solo. Esali. Mvula mvula pe bandi. Sikoyo esali nini? Te yo remarque nini? Fally apesi ye mbote, bague ya Dadju ekomi na liboko ya Fally, Dadju on dirait akamwe, impression ya Dadju on dirait akamwe, bague na ye ekomi na liboko ya Fally mais après Fally azui bague yango ye mutu alakisa ye Dadju bague yango. Non, esala polemique en fait etaki artiste expliquer biso. Non, mona te ke bokutana mutu boye mo bopesani mbote eloko ekweli lokotela opesi ye eza mabe te. Mais la musique est normale. Ah, botika ba polemique litilidi. Eza biso te ya makambo ezolobama, eza makambo elobama na Kinshasa. Il paraît fallait jouer ngenge, il paraît fallait bendi ye makambo, il paraît bague na ekomi na liboko Fally ndenge nini, il paraît ezolobama trop. Nani sikoyo expliquer biso musicalement parlant eza nango normal. Eh totika nde ba polemique moko ezanga tina, ezanga tina. Voilà. Tobeta na biso kaka miziki, makambo moko mike mike mike. Na bien. Mususu mo pesa mbote bo pa moto non abendi te koleka mpe tika liboko na yo avec mosusu mo ezalaka mwa monene tibe ekwei yo ozwi yango ntango soki kopesi baki eza grave te sikoyo nini akomi magie te totika ba polémique yango te makambo ekosala musique na biso ya avancé, c'est pas ça, oubliez ça, yango te quoi, voilà, puis voilà quoi. Obike mbula ezobeta mpe toza mbula pene ebandi, mbula ebandi. Jimmy Chimanga porte d'Orléans. Porte de chapelle. Porte de chapelle. Ah, yo lingi Orléans trop. Alingi mboka na nga trop. Hein. Na bengo pa Vivien na nga papa Albino Roya. Et puis viens Chico Sombele lobi eloko te. Ah, grand prêtre ve Chico Chico Sombele. Moteka bilamba solo. Moteka bilamba solo grand prêtre patron bilamba belé. Yesu to okuta na. Yeah. Voilà velanga. Ve Chico Sombele voilà velanga. Voilà velanga. Jimmy Chimanga porte des chapelles. Ouais. Donc Belgique Paris aller-retour wifi na kati kitoko. Toko mona chef mbule bandi selon on invité zata 20 minutes et ça biso bien. Mais to retenir ni émission lelo okende okobeta le 26 après le 26 programme ezani. En tout cas programme ezali ke na ozonga na continuer tourner na ngai na niveau ya Congo central. Donc tourner ezali na pesa ka mbote mingi na ba na ba yewa ngai ba sœur na ngai balingaka ngai baze belé baze belé. Dorcas Divula, Dorcas Divula, Divula Chou, centralisation de Paris, Sandra Munzila, Bambota Noé Ebele, vraiment. Maëlé Santou, Santa Maria, Bambota Noé trop vraiment, Bozé Ebele quoi. Dodo Nzei, Fifi Body. Lili Makaya pe. Lili, ah, sœur nanga Mbota Noé trop. Maman Sera Kikiama, Emily Kinkela, nakomaki bino pona bosana te, Mati Bikeka, Yvonne Chéri Diki, Yvonne Chéri Diki, mbote na bino ya trop. Maman Marie Chimanga, namona yo dimanche le 26, bozala wana na papa Bokilo na yo. Mère H, Maman H, namona yo Mère H na Orléans. En tout cas, dimanche rendez-vous eza moko à ne pas manquer, adresse ezaka moko chez papa Albino. Boya vraiment belé. Petit nanga Francis Mavimpi toujours na pointe. De Castro, de Castro fidèle de Castro. Bozala wana bino tout. Newman Massamba, bozala wana bino tout. Koko Tamba, en tout cas bino tout bozala wana. Nakozela bino vraiment dimanche na Orléans, adresse yaka moko chez papa Albino. Cardinal Aigle. Presse ezala te, toyeba ndeni so osali plein bio, so osali mpia. Yo yo oza toyeba ndeni. Te, oyo oyo El Morija, Cardinal Aigle. Eh, oyo Aigle. Est-ce que na Orléans osalaka ba plein pe? Non, oyo eza premier concert na ngai. Ah bon? Nasalaka ba playback. Nasalaka ba playback, ba voilà quoi, ba showcase na papa Albino kaka. C'est un boss. Mais sikoyo premier concert na ngai, bamasa bakosoutenir ngai vraiment. Bango tout bakozala wana quoi. El Morija. Ouais maman, merci. Eh. Mbula ezobeta, bomoni tosala indusa na se ya mbula, donc blague eza te. Oyo eza mbula ya bénédiction bien ba attaque. Non, so, nyonso oyo ezalaka attaque na se ya mvula ezalaka nini, sans effet. Donc c'est béni quoi. Nzambe azopambola makambo na ndenge na ye. En tout cas, ngai eza wana déjà wana, ngai moto naza na makambo na ngai baboya ngai. Je vous lingi, je vous love, je vous kuzolele, je vous kupenda, je vous kiol. Cardinal Aigle Gibson El Moridia. Mais kokende te, balingaki osimba kisi, oboyaki nango mpona nini? Balingaki yo simba kisi, mais obona yo okobunda na la vie na yo malembe malembe. Mais époque, kisi, kisi c'est du mensonge. Kisi eza lokuta. Kisi eza vérité te. Kisi c'est du mensonge, donc nga na simba kisi te, nga aza ya Nzambe. Je dis bien El Moridia. Hein? Pourquoi osala vocal wana? Parce que Balingaki osimba kisi. Nani nga nasimba kisi? Yo oyemba, yo moto oyemba. Non, balingaki eza nasimba kisi na bona ngai. Eza nango ba proverbe, hein? Ba proverbe moko eyaka kosimba kisi na vie te, maloba mama papa yango nde nganga, tu vois, eza ba proverbe. Oh là là. Et puis voilà quoi. En tout cas, Miguel Niema, nga atiki yo, mvula ezonoka. Je vous love tous. Rendez-vous eza moko chez papa Albino le 26. Moto azanga te. El Moridia. Tia. Merci. Merci, merci, merci. Mbula, mbula.